Réclamer awa. En tout cas, merci vraiment pour la parole. Soki omoni totamboli boye, toye liboso ya mairie parce que toye pa mama na makambo etelemaka biso ya mapangu oyo tosomba na bayan droit na Pont Maréchal. Alors place wana tosomba yango, totambola, tokende na baplace nyonso, toke na parquet, toke wapi, balongisa biso. Alors un certain monsieur Mavwambu, soki directeur ya OEBK, aya na bakenyeni oyo bazobundisa biso na Est, azwi atekeli bango oyo bakosala eloko moko place wana. Alors bakomi komenacer biso, bakomi kokanga biso butu moi, okovanda boye na fari na basoda auditorat, bakomi bazokanga, tozoyeba te makambo. Donc avant bima mbongo, tozoyeba te vraiment. Yango toye kokima pa maire azwa biso soso na makambo, mpo totamboli vraiment, totamboli partout, tozaka na raison. Toke na parquet, tolongi, toke na cour d'appel, tolongi. Ntango amonika suki, akomi sikoyo na intimidation na ye na basoda, bakangaka bato, bapesaka ba 200 000, ba 100 000 mpo babima. C'est ça vraiment. En tout cas, toye kosenga mpena na maire azwa biso na solution na makambo oyo, parce que mokonzi ya mboka azosenga kimia na mboka. Makambo oyo bakata, basala descente, makambo esila, bapesa bango limite na bango, biso tokala limite na biso, batya mpe kiyingulu na bango place wana, tosukela wana. Mais à grande surprise, akomi kaka so alali, alamuki, aye désordre. Batuna boye te, ngai na camarade ya mokonzi ya mboka tosala boye, camarade ya mokonzi ya mboka. En tout cas, tolemi pene mesa Mavambu ya moto bimi na balabala. Soki pena mpo tokufa, tokokufa, mpo mokonzi ya mboka alobi ke toteka ata 1 centimètre ya mabele te. Bobolika me bobolika inganga tapindi 1 mètre wa centimètre nkabuhana, tokoteka yango te. Kongo eza ya biso nyonso. Mavambu ujushima, ujushima, ujushima tuzinelele tini mwa budi yango. Toyepa maire de la ville, toyebi ke maire, en tout cas vraiment na bamaire baya na Congo, omaîtrise mpena Matadi. Alors kolinga te motu moko aya na Matadi mpo bana tielo mbilinga mbilinga ekoma boya, sali réputation na yo. En tout cas, maire, yamba biso, tozwa mpena solution ya malamu. Yango topusani awa. Boye toza na kimia te, toza na kimia te. Tolali, tolamuki, tokomona kaka boye bakende, baye na mabele na biso tosomba. Na Cité du Fleuve, na côté ya oyo ebeka kuna na Cité du Fleuve. Si bakata déjà makambo oyo, justice akata makambo oyo, si togagner baprocès, si tozwa déjà mabele na biso, tozotonga. Sikoyo lelo bamisu mpe déjà si bakota, tomona kaka boye bazoya kokanga bato na FARDC. FARDC ezoya kokanga bato etangi biso toza bacivile. Comment se fait-il que FARDC eya kokanga biso? Bazomema bato ntina nga bapo kuna, ekomi sous forme baenlèvement, bazokolaka biso ke bakoboma biso mpona mabele na biso. Ndenge asali boye, bakenye bazoya komenacer biso. Mavambu, mese Mavambu bazoya komenacer biso mpona nini? Ye moto alia mbongo bakenye, biso tolia mbongo bakenye te. Papa, tolia te. Toza na souci justice oyo, maire de la ville ayamba biso, akata makambo na biso bien bien, tosilana na Mavambu, mese Mavambu, tosilana na ye, tosilana. Mese Mavambu aza nani po bato bazocomprendre te? Mese Mavambu wana aza chef ya directeur ya OEBK. Ye moto azokointoxiquer, baya kokangaka biso, baya koliaka biso bambongo, bamali. Soki bakangi ba 100 $, ndenge tosali boye, tozoniokama papa, tozoniokama. Ngai nakufela mobali, naza na mobali te. Siko mwa espace nanga, mobali na ngai atikelanga, balingi nini? Nalala wapi na bana? Nakoma fazer na bana? Papa, tozoniokwama, tozoniokwama. En tout cas, merci papa journaliste. En tout cas, eza regret, eza regret makasi. Na Congo to ya chômage eza majorité, misala eza te. Yo un certain Mavambu, bazwi, bapesi yo mosala, sala, ozogagner na mosala, okomi lisusu commissionnaire ya mapangu mpe koteka mabele. Oyelaki mosala to oyelaki koteka mabele? C'est la banalité. Sikoyo bino mabele wana bosombango? Biso tosombi mabele na biso na baayant droit. Oui, ya Kenya. Justice asakataki likambo oyo, cour d'appel akataki likambo oyo, tribunal ya grande instance akataki likambo oyo de façon ke OEBK aza na 100 mètre na ye na gauche, 100 mètre wana eza ya ye, le reste eza ya baayants droit. Alors biso tosombi mpa baayants droit. Ndenge nini ekomi likambo oyo? Justice asa akata nini, justice militaire akomi koya na basoda kokanga bato, kokatisaka bango na pont, na ngambu ya pont. Est-ce na ngambu ya pont eza na bureau moko eza kuna oyo eza ya justice militaire? Sikoyo nini ozosenga mpa bakonzi? Mpo eloko tozosenga mpona bakonzi na biso, bakonzi na biso baza mayele makasi, bakonzi na biso baza bato batangi baclasse na bango sérieux. Alors ntango ozo koassumer responsabilité bongo moko boye na compagnie moko boye to attribution moko boye, il faut respecter baattribution na yo, limite na yo, et non que yo oza PDG to ADG ya compagnie quelconque, okóma lisusu ozogagner na mosala, ozogagner, obanda lisusu koteka mabele. Au juste oyelaki koteka mabele to oyelaki mosala na yo te? Moto abongo aza moins sérieux, moto abongo aza moins sérieux et puis aza Ye azoteka mabele yango? Ye azoteka yango, azolinga atekela bakenye. Asa azwa mbongo, asa teka, azwa mbongo.